Alors merci beaucoup à tous les abonnés de AMTV, la maison de l'excellence toujours, Africa Mobile Télévision. Merci partout dans le monde, partout vous nous suivez. Vous allez brancher la chaîne Nabiso. Bonsoir, bonjour. Merci sur vos amis. Babi, émission PVH et nous. To tikité, to za toujours to continuer mission Nabiso. Les lobes de Koluka, moi quand ya batu, on va vivre déjà dans conditions romain, va évoluer quand même dans des moments mususu. Tous les na pato Nabiso, mais c'est Babi Fondation Moyo Mkolo Nango. Toi Naïm Moko, monsieur Moyo, bonjour. Bonjour maman Kéré. Bonne santé. Santé moi mouké bien en Golan Djambi. Comment ça évolue dans ma mounioso? En Golan mouké na Golan Djambi. En fondation Moyo, ils ont fondation, il y a eu Moko, to fondation Moyo, ils ont fondation l'État Sali Yondozo Kambango. C'est initiative à fondation Moyo, ils ont fondé par Ngan Mohamed Moyo, ça va nous baber en fondation, va nous baber en fondé. Mais normalement comme c'est dans maître Mboyo Boussal fondation Mboyo et yokanaka munene pour les initiatives handicapé nyoso na Congo ba dépend mingi nango handicapé za panya beki akoyawana aza pa chaise roulante akoyawana yokana munene mais iza ya individu moko bu maître Mboyo Boussal eza individu maître Mboyo Boussal maître Mboyo en tout monde na kata fondation Mboyo batu bazo travailler to kobinga ba to ninga biso mimi to ninga benga ba ni salati to ninga ba collaborer yo ba collaborateur na au travail na bango comment bon to travailler na bango musala bandiko moni na kati kutu yanga mtu na okamba bango ba misi ba mikolo na mais ba responsable kutu misi ba bana batanga ba université ba bazana bana ba otangi sabo bazami keme ba première secondaire ba nini ba donc ba responsable tout ça na bango mais izalaka musala moko tuzana moi passe pour entrer na disi izalaka muke mais loka bandiko balinga musala
muke mukonja mba pesa la biso to vivre na kwa normalement premièrement dans ko linga musala luka ba linga ka musala luka ngai moko mutuna la premier initiative na mona linga donc tozala kana muru na mbongi za te tutambola mbongi za tutambola nango batongo skondo travailler na bango nyoso bazaka na baza ba handicapé to bamsupe baza normal autre question ani za question moko bien tozango pe na ba place musu to leka déjà na monde na biso mama Keren ya ba personnes avec handicap handicapé mingi ya mesani akenda komangi handicapé mingi soko lubola kisaye musala eza mwa pasi ngana yebi soko ke même na ba maître garage OK to place moko songolo muta yebi musala tango maître azo prendre bino musala basenga ka imbongo te yoza na bezoka kuiba musala mais ngai na kata fondation Mboyo tozaki 38 personnes entre 38 personnes tozaki ba valide bazaki 8 tozaki 30 tozaki ba personnes avec handicap lelo po yi samedi nde okuti ba handicapé bazateme parmi 30 wana totika na 10 personnes avec handicap na ngai moko lokwa 11 mètres na ba prépare au bazalaki au mona c'est beaucoup travailler musala bandi banda tongo ti comme après midi mutu musala kende mso bine doa 1000 francs ngo kende ya transport na ayini OK nous on a besoin la kisaye musala ya ko moyina alors ou ba mesana toujours ko zala mampela ko kende senga ba ko ka kitu ba kende mais ce qui tous alolo ki ba tozi ba partenaire tozana ba to ba ko aider biso makati pour ça nangeza ba toujours ensemble ba personnes avec handicap fondation Mboyo eza initiative ba personnes avec handicap so ko mon membre tant mtu zaina ba pana mtu kuma fondation Mboyo fabrication vélo tricycle association des personnes vivant avec handicap eza atelier o formaka batuto ezala déjà ki boseli biloko bino bote ki bien mutu mso pa koko ya na ye ayo yekola ataza normal ayekola nde bosala te tozalaka mwa tokolo ba solo tozala na kobanga nzambe to formaka ba valide te ngana formaka ba personne avec handicap okola ki ndenge pour prendre ne ba mutaka montage ya rayon oko plan ndenge place oko kata tiyo bo salon sali former loko donc biso initiative o eza initiative normalement na kati ba personne avec yango na biso totaki 38 tozaki 8 valide pour mona étalage na peu tozana ngo ngana ko memelo ko tena kende nango likolo te tozana ko ba valide bazala kwa ba sekwe biso mako matabilo ko mais pour ça na biso moko base na yango lokwa ngana za personne avec handicap to tunga to travailler biso moko na ba personne avec handicap na moni yo na fondation na moni ba bekeza déjà ba biloko o ba personne vivant avec handicap o ba selelaka ma ba biloko on sko yo zwango wapi eza ONG mobo e financer yo o ka yo monde na ba biloko yo salando otekaka do sombara bon na kata fondation Mboyo tozwani ba partenaire te mais kuyebana na mbongi za mweloko mususu mais biso tozwa chance ndia kuyebana nde toyebana mingi okomona bande ko mususu bautaka na babiloko na bapoto ya mususu mutakoya na mutuka moko Occasion d'Europe batie babeki na kati batie ba chaise roulante na kati ou conteneur ye bayebi ke soko ke na Willery place intel ko centre handicapé ko ndokuta maître Mboyo azawa na nde bayaka na misusu bo bazana ba mawa misusu pe bayidaka biso pe toyedaka ba mutu musa ko na babeki misusu boy usombi na mbongo mususu pe amoni initiative ke aza personne avec handicap mususu pe bako kabilo yo pe sali pe tout okabelo pe baninga mususu donc ngai na koma na ngai poto te na sala toujours kana kati Afrique na biso na kati capitale na biso ya République démocratique du Congo mais na za chance ko ma poto te mais chance mingi kaka bato ba na biloko bile ko sinde ba ina biso to sombi yango biso to exposer tant que moi quelque chose to dit que to gozo ni s'appelle biso to te bande. OK na kunalinga na lo basilo moko par là pozwa ka ibendeni yo bandu sala ba bilo tangela ngo quelque part to ka boy ka kolala kyo la mukaki e komimba mo banjo sala bonga na banda velo ya kotangela penda classe te tokota classe tofanda pe na banda elokot tokota classe mais ngana lobaka initiative na ngai ezalaka ipito beza sagesse njambe mutapesa ngana za na botami na province tant na botama na province na yebi na za na âge ya ba 12 ans ou 11 ans c'est na bosanité et bongo na zaki mona moko na dépend ka ba velo ba valide na osala ba réparation nango na ipa na biso ni Équateur alors ça na sali sala ko mona msusu ipa na ngai na ipa na biso na koza na 5 velo na zaka na âge mona mto mona msusu na osala ba benga ngo tour mutapesi to 100 francs akeiboy azongi nango apesi 100 francs apesi 100 francs akeiboy azongi bo msipe ba oluwa on est ipa na biso l'Équateur velo za la kapena moi eloko moko eza eloko munene par rapport on est ba capitale à capitale ba mona ngo mais na ba province velo za eloko munene donc na banda yango a partir kuna na osala na ebi ba série moko okomona na otanga classe après midi era classe ekomi
na koki kokende te kozala charge ba vélo kana age mwana mukia 12 ans mikolo ba oyela bon selanga vélo sala bu ozu pe na engagement mo pe na era classe eleki mutu papa simbi shikoti ay ko beta nga pona kimi classe na ngi ko musala ba vélo ok musala ba vélo zalaka dona ngai ndamba pesa donc otangira ngo pe na classe te mais eza na musala na kinde peka na age ndo lobika ko zaki na 11 ans ubande ko gérer ko sala ndetse ko musala ya ba vélo wana ma ko vivre en handicap yo ezaki na age nyo botamaki nango toka bwemba moko ekomaki te ngai handicap na ngai eza ya ko botama te ngai na handicap ya ko botama te ngai na zalaki na botamaka normal ba age pe na beteli ba 12 ans wana na zalaki kaka normal ezaki peka normal ngai balade na otambola normal ngai na ye ko kuma personne avec handicap na ne soki na bosani te entre 97 ou 96 ou 95 entre ba âge wana nazalaka pe lisusu kosala mosala ba perroquet n'Équateur na yebi na ba ne wana na oloba na ba 95 97 marché moko yaka makasi ya ba perroquet na kenda pe kosala mosala ba perroquet nde nasaka accident à mosala ba perroquet nde mosala ni kokanga ba perroquet abenga ba grimper banda ko grimper pe na bangete na bota mama makasi na loba ndenge ndamba salangi za ndenge na mwiswa na ngita mwa musika me tuzaki kana bozo ba perroquet bozu pirogue bokota ti na bakati ya ba Fred bosala makambo na yango bomati na banzete likolo to ko benga yango babeta yango ba bombe usali ba bombe wana ba perroquet ba ye ba kangani ko mo yepa na moni perroquet na mesa na perroquet banda wana nde tangu na ikisala kimisa na oza accident tangu na sali pa accident ba grand frère na ba grande sœur nde ba obenga wana combien de na ba âge je crois na kokozala na ba âge na je crois ba soki ba 20 ou 19 ans ba 20 à 19 ans tangi komela ki obando se sentir comment tango moni ki naza sonde naza kite en tout cas ezalaka pasi mingi ozala valide okoma na kota na monde ya ba personnes avec handicap ezalaka pasi makasi okobandela ndenge nini ifo kokomela ndenge nini ngai komona na initiative na ngai kaka nayebaka yango nde na koprendre yango kotyango susu plantiki na mosala na ye kosala yango ya batelo bongo ere wana nayebaka biso tozalaki na ba wileri oyo ya ba centre ya kala ezalaka msomona uzano handicapé ozoteka cigarette ngana bana banda teka cigarette msupe basango ba oleka ba mona ki mais moi avec handicapé comment il fallait que nous demander comment je fais l'effort à koteka ba ko aider na mo ba biloko mususu mo maka mususu ukomo bima ville ukomo za na ville na yaki kine mais na mona kilatika handicapé na bando bima ville na fanda pete ko lakisaka courage na ngende nezalaka ti na moment na aka kokoma kwa kokota na circuit koteka beki nga na teke za beki nga na tambola kana yango beki na tamboli na yango na santiki na kombo équilibre bien na mekio exposer en place na zaki na prince na monde bato basombi yango ko basombaka pe yango wana kini mo mutabanda pide wana zata même bande ko tuba ya lelo ko sala ba utaka na ipai na presque mingi baleki ngona poma ba msupe bazalaka ndi bafungola mais mutabanda kidango penda kijata mo ba ko fréquenter tezanga koteka beki o chaise ngati ba nini zala kinga nde na kota na msala na ye komona na kata ya chaise roulante na moni moyen na ngo ezalo kwa moyen vélo na moni pe ba partie mususu ba obenga ba fourche o nsalaka na Équateur ba sika na mona ngopena na kata ba biloko nde idée ya mécanique na na yeko évoluer sur makasi na kusala yango na bando travail na kulongwe na koteka na komi mingi penda ko bongisa ko réparer bato ba bando yebanga omona mo loko moto za nango ndeko na biso songo kuna kufa sala oye na yango bongisi yango kabo yango na biki za grâce ya Njambe likambo ya Njambe za Njambe fa petit grâce mutakanga la zate za grâce ya Njambe lo ibaka kitoko evoluer tout sala na ngonde tozala lelo c'est comment tout sala ma tomoni ba biloko nyonso ebele zaka oyo moko sala kito e ute su libanda mboka osomba su ya sikando ta tozana biloko ebele biso tozana biloko ebele toteka ya biloko ebele na musala ngo okuta ba genueur tozala na ngo ba genueur o mutakuza choc ba genueur o mutakuza choc ya na chevi na genou alatala yango ezeka na sikasa toteka à part ça tozala ba matériel eza ebele toteka okokuta ba c'est na simbela o micro po yo o lakisaka ule ke bacha ye plante okokuta biso tozana ba Airtel oyo okokuta na fondation Mboye ezala donc biso musala ngo tosala eza Njambe biloko eza presque ebele oyo tosalaka yango oyo tozana oyo okute pa na biso eza en dehors sa vélo motabuka no okuta ba biloko etozana ngo tozana ba biloko attention tombola likolo pour na micro
babiloko eza ebele tokolongwa boye toza exemple to motu lelo akokozala na shoki na kingo eza na babiloko presque ebele tisi totekaka exemple lokwa oyo motu mosusu azwa shoki na kingo eza na shoki na kingo bokolotisa eloko mais epa na biso na fondation mboyo okokuta ngoki okokuta biloko oyo ezalaka okokuta babiloko oyo ezalaka en dehors so ya kozala na babeki na bachaise toza na bamateriel mosusu eza ebele biso tokutanda eza toujours la personne d'aide syndicale okokuta baappel okokuta baoyo mwana abotami aza makoloni eza kolemba mwana wana eza kolemba bakokotisa ye na kati eloko oyo ntango akala bakosala batie libulu batimoli mwana badindisi ye na kati mais oyo bakotia yango mwana na kati après bamois okosentir mwana makoloni ezali donc toza à part yango toza na babiloko eza mo ebele po eza temps télévision mais tozonga mbala na mbala tozonga parce que émission na biso eza un PVH et nous eza biso na bino nde faut tosangana po handicapé eza mutu lokwa biso handicapé tozani ndenge moko akoko sa pe misala oyo biso pe tokoki kosala malgré moi lelo mo ko empêcher ma tozana bino tokoki kolobela ndenge yo au travail raboy bisungi nini oyo zo na compte à l'état toloba yango pe déjà toloba mingi toleka na ba place ebele toloba je crois au côté ya tebisaki eza centre handicapé ba konja mboka na biso ka tobetaka sete tolobaka na sina lobango na lobi jamais handicapé alongwa handicapé comme validité mais moto tout kozala valide okokwea na monde ya personne avec handicap tosenga pe balusungi ebele tala neti place botofutela mais tu dans la carte centre de handicap donc quelque chose de tout ça la kawa musaka tout ça ils a le cas social mais l'état peut sabino gratuité mais abo futaka mais abo ça la pobo sunga baninga mais komona ki bande ko na biso ba kwa mabelo eza bande ko na biso ba veg eza parti na bango ba biso ba veg mais tout futa pas ba kondu baza na bango tout ça nous premièrement le difficulté grave à kuzata un espace c'est tout dans espace ya mtu toko garder pe bande ko na biso to la la kawa na to prendre bango musaka donc to tikala kozwa aide mais tobike bakonji misusu baza oya mawalingo bakokuta na biso bakoede biso merci ko ntuzino edete mais bino bo pusana vraiment liboso na bango ke bolukuluki bango na ba bureau na bango bo proposer bango projet obino bozana ngo ola sakenga na za président na za maître ya fondation mboyo elo na osala za pona ko aider batu misusu ole batelema na ba boulevard basengaka baya baye kola musala na biso yo vraiment kenda ko betela bango ba porte basonga kate to beta déjà ba porte ebele to zapela ba projet to sala ezali ebele et ceux qui n'ont pas tout pour ils ont moins musique au moins ba document musique ezali et ba projet musique sala to zana l'inventaire et pas du métier le ba ya on a dit bien makambo ba handicapé na mboka na biteza pas ya atozo sala l'émission ngo yebi handicapé za mwa mutu moko ba nebi na kati yango komona ngai lokwa na mesa na penda ko manje te ceux qui na kieko senga aide ceux qui zo simba te na tika na mesa na konti mais tozaka musalo pina besoin nango ezaki tozala na basukia makasi posa nango ezalaka ekende liboso posa nango ezalaka na pana même na 120 personnes avec handicap kati na ngai totofonela na musalo mais lokwa tozala na mapolite aide ezalaka te tozalaka te. Merci fondation Mboyo, merci président tokomata koshite da mwanda mdo menenge na lobela social et ça la comment erio le kanandela au mona bandiko na mususu mamsu ba oseta na se mais yo sala ba vilo tant que yo poki ko lela lisungi ba edo te momoni mutu no moko ndeko na moko azana se ana mbongo pusa na te po ya pembe na asomba ta vilo sala kama mingi yango to biki sala kama mingi je crois lelo ba ndeko na biso tout handicapé o ba yebi musalo ba yebi tozana na moyen de transport moko bo tozomi mwa sima muke kwa tozali na moyen de transport na biso moko bo ibandaki ko aider biso e mso to longwa to ke ti ba Congo na baboma ba matadi tozosomba ba biloko biloko sitango biso tobiki to yena yango tozu quelque chose to moni ndeko moko handicapé zo benda na sama bele en tout cas na tikaka te to edaka totala ka te loka ni zandeni to edaka mais ba émission mtu sana bande kumso mona ki handicapé ba ko tuna mais to bandaki ko aider bango koma to edaka te ba balobaka musapi moko longolaka finité et tozozala na edete moye pe to aider ndenge ezalaki te mais posa na biso soye na biso ezalaka to aider soki tomoni handicapé azongolo moye pe to aider mais makoki ezalaka te parce que so moni ba o bazala ndeti boye eza mwa soni eza mwa pasi so na bimi boulevard omona bango te bele batandami bamsusu baosenga bamsusu donc baka bango nyonso baosenga baomona te bao baotambola bien te bao bazana baproblème ka lokola ya bino ma bazosengasenga yo mpona yo vraiment mpo ani te ozwaka bango ka ozwi bango na bango na centre formé bango topesi bango babidomo oyo bakosa ya tant que président tant que mutu oyo
musala yango na lobiti na zobeka na maloba na tu tunanga liboso na lobiki okolakisa mutu musala mutu azoloba opesa ye mbongo musi oza na mbongo to yo susini eza ndeke yayiba musala na exemple ke ndeko wana akomata agistere lokwa ngai ndeko wana ayiba kosala bino lokola ngai afungola ta kwe moko songolo abandu osalaka belo obandi kolakisa bolingo wana na suka ye aza na ye soape d'argent eza mpe foti na ye te musi mpe aza na ye mwa responsable iko yo ozokokopesa ye te me posa na yo eza nde olakisa ye musala soki kolakisa yango na bi mama na ngai na musala wana oyo olakisa bango bafutaka eloko te akofuta eloko te gratuit aya kaka asala peut-être akozala mpe na temps na ye ata ye ata 3 heures bite mpa na biso apesi biso par jour 4 heures ditanga totravaille na ye après ake kolwa misala balingaka mingi mais nde siko yo osala mosala gratuit bongo bango baolinga te parce que bango baomonaki baza baresponsable na bandako na bazokoka te bazalaka toujours na posa mbongo na ye ya par jour kaka akende kaka komande mpo oyo amande azomona ngo rapide sikoyo ya biso na bete oyo lisolo eza molai po ngai lelo nakoma kolia eza mwa pasi ezalaki blaki te na métier nyonso tu soko okende mepa maître moko mécanicien abaki eleve alia ezalaka mwa pasi po ye mpe abayaki nde pa maître wana abandaki kolia te mais posanisa au contraire kutu soko okoluka kosala mosala epa moto kopesa mwa badroit moko ezala mais biso na kati ya biso lokola to biso bandikape toza na pasi tosala yango grâce le problème ekozalaka nini ndeko na ngai biso soki lelo gouvernement ede ngai toza na espace ezali bango bazofanda na kati wana soki lelo ayebiki afandaka wana ata kei peut-être ekenda akozonga wana oza capable ya koprendre bango mosala chaque moya bazozala ok so na comprendre bien yo olelaka espace so bapesi espace na espace wana oyo yo ofanda ota atelier ezala wana atake kosenga ataki wapi so tourner aye avant lala fo lakise mosala mais le temps futa no eloko te apesoka espace. Ok, on a compris le message. Mais au mot de la fin, on a ce que vous avez dit dans l'émission, on a vu ça sous appel à moi, il le bon par rapport à l'émission de l'équipe. Na pesi yo ba mbote belé na pesi ba personne va avec handicap mbote mais surtout bazana ba centre surtout lilo bananga ya suka ezalaka ki mboka na biso esunga ezozo tesolo ba yango ki handicap yo eza na makula mokoliza mabe eza handicap eza na mutu wa mokoliza mabe mais biso toza handicap mutu te toza handicap moteur ezo mona na mutu mutisa toza na baide belé tozosala mais tokate kwa toza na ba possibilité kosala te soki mboko ekoyede biso mpe tozala na posa nango ezalaka na ede bandikape nalongola bango na pasi okomona baministère oka baministère affaire sociale normalement ifale batele biso toza nango banda kutu ebanda nde ifale yango ezalaka te mpona kodepare bandikape momona ezalaka te mais individu moko aya na ide moko ya bien oyo ya kosoutenir biso tokende liboso kozala te donc remerciement na yo mama na ngai yo motoyeleka na chaîne na biso bamerci ebele kolekisike na bilili oyo bakonduka komona na biso toye bakoede biso oyo ezalaka te eza lokumu mpona baindikape nyonso ya bishasa eza lokumu ya ngai maître mboko soki eza mpe na motu moko aza ndeko na ye aza na condition mo ya handicap ka aluka ndeti yo aya na ye oyo alingi aza na ndeko na ye aye na ye aza na besoin mbongo te toforme toboyaka te yango nayebi soki porte ezalaka nango ouvert ezalaka porte eza ouvert nayebi soki bayaka soki tobandi na debi nde nayebi soki bayaka ebele sikoyo posi ezalaka ki soki ya travaille ozolakisi mosala yo pesa ok partout dans le monde partout au Volandi Biso vous comprendre le message au président fondation Boyo Azaki nango mpona opesa na ba personne vivant avec handicap nyonso soki wana ndeko na bino mo boyo ose elote na ndako malgré condition ya pays malgré condition ya mboka na boya na bino na ye akoformer gratuitement gratos azeba musala po atelema telema na nzela te po babia handicapé aza pe moto aza utile na société. Merci na bino so Bolandi Biso précisément nazomona wana na yo moko babi Serdine Lukoki. Merci na yo mon pote na Séverine Luta babon guérison partout zali Esprit Luta Mazo Uta babi le grand ngolo yonde namoni Elbida Uta moto na Nzambe ba prière rebelle ezo salanga bien. Merci na Image et mon trésor merci pour na image ningi le kaki merci pour na son na pesi ba mbote belé bena ba o ba ebinga pe na ba o nya so ba ebinga te merci.